Mboka bapesa ngo na mwana mokete. Mboka il faut pesa ngo na mutazali maela zali na bwandia. 4 ans depuis DPS azui. Est-ce que eloko malonga esalami? Ba mama telema le quoi Déborah. Obundela ekolo. Pour ceux qui makambo eza bien te bana la biso nde bazo souffrir. Politique ya na bosenga la biso to ya kobongisa mboka. Est-ce que biso doit tika bato? Biso doit tika famille Tshisekedi? Biso doit tika famille Mobutu? Biso doit tika famille Kabila? Masasi ebangisa yo te. Pona mboka échanger, il faut un sacrifice. Bolobi état de droit. Bon commission décidé qui gère la police. Liberté à manifestation bolingite. Yango de état de droit. Boni bonyo que ça dialogue na ba groupes armés étrangers. Mukolonini. Rwanda ko sala dialogue na ba FDLR na ye. Mukolonini. Uganda ko sala dialogue na ba ADF na ye. Pona nini tango nyonso kaka Congo ekendela ba dialogue na ba étranger pour ba confiltrer ba institution to bolingango. Rapport des Nations Unies et bien M23 bazali ba Rwandais. Mais lelo ba Rwandais wana ya komi konfa na banga so benga bango baza ba Congolais. Ba mama botelema, ba jeune botelema, ba papa botelema. Avenir à moko yo. Ba américain tene ba yo bongisa biso. Ba belge te, ba angolais te. Pas sûr de vivre sikoyo et l'équipe kutu kolega oyo ya Kabila. Et l'autre bomi mboka na biso maman na ngai, papa na ngai, ezali corruption. Assemblée nationale il fallait à la temple ya démocratie. Et comment nango temple ya corruption malheureusement. Kasongo ayaki ko boma ba militaire la biso na Sudé. To lembi te pour ça to tiki bango avenir ekei. Merci pour Zali Nzambe na biso papa na lora Nzambe na bomoy wana to sangani kati nesika oyo yango to sengi bobele présence meza la kati na biso Nzambe sunga tango oyo yawe bambola pe tango oyo na bao nyoso bauti mosika ko yakati na biloko bizanga miso kino ko koma kati nesika oyo papa to pesi yo merci. Topesi yo merci nkolo pe kotika milulo na sena loboko na yo. Tika tolika na kokamba biso molimo mosantu kamba moko na moko ayekati nesika oyo pe kamba bakonzi na biso bayekati nesika oyo. Bo Nzambe na Kongo eloko na kopese pa na yo. Na pesi yo kaka merci. Na pesi yo merci nkolo na moko abele mkati nesika oyo Nzambe. Tika dero kumu nkembo ezonge pai na yo na kombo na Yesu Kristo oyo azali nkolo pe mosimboli na biso. Torobi amen. Amen. Solidarité, fièrement saluer, emblément de notre souveraineté. Congo, ton pays, Congo, désolé, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, nous préparerons ensemble et nous assurerons.
juin, retour soleil, 30 juin, du 30 juin, nous sacré soleil témoin, nous sacré délimentaire, serment de liberté, et nous léguons à notre postérité pour toujours. Merci, merci. Merci. Merci, merci, merci. Merci. Sixième des amis. Ok. Merci, merci. Merci, la maman vice-présidente. Merci, la maman Chantal Mombondi. Merci beaucoup, na Serpuelo. Merci, na Kashogi, pour la présence, Nabino. Nazawana, pour représenter le peuple congolais. Bisso, Mosala Nabiso, au niveau du Parlement, et d'aller à dénoncer. Maya Mabel, ça, la malakata Parlement. Et l'autre, Bomi Nabiso, maman Nangaï, papa Nangaï, ezali corruption. Normalement, l'Assemblée nationale, il fallait à la temple de la démocratie. Et comme dans le temple, il y a corruption malheureusement. Au Komona, Bagosena, la député, la côte en union sacrée, Bazo proposé 14 000 $. Et s'il était, la corruption, la Jeep Palissade, oh, Bisso, la député national a décidé de Boyaki. Est-ce que c'est ça qui va bien? Bandekonangaï, quand l'Assemblée nationale on a lelo, la députée Nyonso, il y a union sacrée, la paix ça $1 000 il y a corruption comme frais de carburant. Est-ce que c'est normal? Ceux qui ont calculé Bandekonangaï, 380 000 $ par mois, pour 12 mois, et je sais à peu près 4 560 000 $. Mais Bandekonangaï, avec 4 560 000 $, toki osala mambo ebele tokoki kotonga banzela lelo oyo bandeko pasi ekoti na mboka likolo ya corruption. Nakopesa bino exemple, tokendaki na président élu, tozalaki na lisala, totambu na lisala bana kelasi bazotanga na mabele. Est-ce que c'est normal? Na richesse nyonso moko aza nango, même na kati ya Kinshasa ezala ba école mususu bana baotanga likolo ya libanga. Est-ce que c'est normal bandeko na ngai? Bato baye awa na IDPS na pouvoir ya moyibi eloko nini ya malonga basali lelo bandeko na ngai tokomi la plus grosse crise alimentaire au monde. Wananga te na lobby, c'est le PAM. Plus de 27 millions de Congolais basés dans l'insécurité alimentaire bandeko na nga. 10 millions d'enfants vont souffrir de malnutrition dans un pays si riche comme la RDC. Bon, le potentiel de 80 millions d'hectares de terres arables, 4 millions de terres irrigables. Densité halieutique à Congo, en termes de poissons, ils ont dit 700 000 tonnes. Mais les lots, toujours la moukato kufanzala. Est-ce que c'est normal dans les Konanga? Il y a un gros tolobiboé. Moka, bapé savon la moine mokete. Moka, il faut faire savon la moutazali maëla, zali bouandia. 4 ans depuis IDPS Azui. Est-ce que nous avons longue salami? Nous allons sili. Est-ce que tu as un courant? Est-ce que Maïe Zali? Est-ce que tu as un imabazon dans les sources en 2023? Est-ce que tu as un imabazon en 2023? En 2023, peuple a voté Nani? Peuple a voté Nani? Peuple a voté Nani? Nani Bokonzi! Nani Bokonzi! Bande Konangai na la Bible pour la Soukissa. Na la Bible.
ndeko Chilombo azobongisa seni pour batricher pour banome lisusu comme lisusu président en 2023. Est-ce que tonima yango balingi badéputés nationaux bazala lisusu batricheur? Est-ce que tonima yango badéputés provinciaux baya lisusu konome bango? Est-ce que tonima yango bandeko na ngai yango biso na lamuka tolobi boye toza na besoin ya consensus, toza na besoin ya masolo, toza na besoin ya dialogue. Mais dialogue wana ezali te pour tozwa poste, ezali lisolo pour qu'en 2023 tozwa élection ya malamu oyo baloba na lopoto crédible, transparente et apaisée. Toyokani? Donc tolobi boye la discussion wana toza na besoin la muka azala, FCC azala, Union Sacrée azala na société civile tokutana tosolola. Na 2006 bandeko bobosana te na sima ba élection bato bakufaki makila etangaki. Est-ce que c'est normal? Na 2011 bato bakufi lisusu. Est-ce que c'est normal? 2018 pareil. Est-ce que na 2023 tokondima lisusu baninga bakufa? Yango tolobi que il faut impérativement un consensus pour tokende ba élection na kimia. Yango na kosenga na bino tango président élu Martin Fayulu akopesa biso mot d'ordre tobima na balabala tobima bandeko toyokani basalaka politique na ndaku te, politique esalamaka mpe na balabala toyokani avec SID du peuple avec SID avec SID c'est encore possible, c'est encore possible, c'est encore. Merci beaucoup bandeko. Ya eside ba mama batata bilenge mbote na biso nyonso mbote lisusu. Est-ce que side akobanga to akobangisa? Tomoni yango biso nyonso ndenge kombo ya Fayulu ekomi kobangisa, ndenge eside abandi kobangisa. Maboko pona bino na eside biso nyonso. Ezali biso koloba boye ndenge tosangani awa na courage nyonso na kanda pona mboka na biso pona makambo eza koleka na mboka na biso. Touti kolanda honorable député ndenge ya lobi e na kozongela sujet wana te tozali kokoba ya koloba ezali mingi na kobeta sete kaka na likambo ya engagement parti na biso soko botangi kombo nango ezali engagement pour la citoyenneté et le développement. Ndenge toza kotambola boye toza na kati ya engagement. Tango motu azwi ekateli azwi engagement akozonga sima te. Biso batu toza kotambola na leader na biso président élu Fayulu. Fayulu aza mutu ya piko azongaka sima te, biso pe toyika piko tokozonga sima te. Mukena kokaki koloba kobeta sete yango wana pona ngonga oyo. Merci na banso. Napesi bino merci po bolingi lelo tozala awa. Posoi boboyaki mbeboyete. Boyete? Napesi sous félicitations na ba jeune na biso oyo penza balakisi que face à un peuple déterminé Masasi eza la limite. Boyete? Bobetela bangola maboko makasi. Ba mama ça combien de komi combien? Ba mama ça combien sukale komi combien? Bokoka? Bokoka? Ba papa
na mbongo kolia combien oh? Bokomotika combien? Avec SID. Wanande babenga le peuple d'abord. Wanande babenga le peuple d'abord. Ou bien babenga ango moi et ma famille d'abord. Babenga ango nini? Moi et ma famille d'abord. Beauté. Bolobi état de droit. Commission SID qui gère la police. Il y a un état de droit. Hein? Liberté à manifestation bolingité. Il y a un état de droit. Hein? Est-ce que les chrétiens bazar? Les Bible bazar? Les Bible. SID est un parti chrétien. Le bas. Les Congolais, Ponaka Rachel. Le 30 décembre 2018, les Congolais, Ponaka Nani. Nanga pesi biso Léa Bete bapesi biso nani est-ce que biso te banda luka Léa esenga nini te bunda lisusu po tozwa nani yango tolobi esengeli to bunda mpona baelektio ya malamu boyete yango tolingi loi électorale consensuelle boyete botie cour constitutionnel na moyibi ya violation ya constitution bosombi nani majorité parlementaire na mbongo na palissade boyete botie seni ya famille boyete bainstitution nyonso ekota na processus électoral kaka bato ya espace moko boyete est-ce que epesa biso confiance yango tolobi te esengeli tosolola po toleve baoption fondamentale po tokende na baélektio ya malamu eza mabe bon biso toyolinga lisolo mpo na baélektio ya malamu obeti biso masasi obebisi SID boni okesa dialogue na bagroupes armés étrangers. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? Mukolo nini Rwanda kosala dialogue na ba FDLR na ye. Mukolo nini Uganda kosala dialogue na ba ADF na ye. Pona nini tango nyonso kaka Congo ekendeka na ba dialogue na ba étranger po ba confiltrer ba institution tokolingango yango tolobi to telema mwasi mobali papa mama la patrie d'abord yebisa muninga la patrie d'abord ceux qui Congo ezangi kimia yo otinda mwana na classe ceux qui Congo ezangi kimia yo ozala na kimia ceux qui zambe eziki banyama nyonso bakimaka direction bo oh biso tokomi na libala na FCC eza ya solo makambo ya lokuta article 64 tout congolais yebisa muninga tout congolais bisika nyonso za mboka eza na danger sala nini soki bayebisi yo ke yo okomi na ndeko ya FCC loba na bango ke bino nde bobalanaka na ye alatisa bino alliance achangea bino statut apesa bino bomengo boete Martin Fayulu peuple mutabalaka ye alatisaka ye alliance boete yango 4 ans après peuple aza kojire kaka na Martin Fayulu nazosukisa makambo ya kolobeza ebele me ngongo eza mokie totelema tozaka na mboka moko Congo mabele moko Lumumba atikelaki biso Musée Laurent Désiré Kabila alobi ne jamais trahir le Congo. Papa Etienne alobi na biso auto prise en charge. Président Martin Fayulu alobi récupérons notre souveraineté. Maintenant la flamme allumée. Kokitisa moto te. Est-ce que vous l'entendez ngai? Ceux qui obundi pour la mboka te bana bakoya otuna yo. Tango batekaka Congo osalaka anonine kopesa bango ba mama na osuka wana telema le quoi Déborah le dit je me suis levé quand le chef était faible, la nation était opprimée. Déborah telemaki pona koluka lisiko bana Israël lelo mama congolaise telema obundela ekolo
Pour ceux qui m'accompagnent bien, te bana la biso nde bazo souffrir boye te. Oh ba bo mana ese bana nani. Ba kata kingo bana nani. Ah bilobe matita le tokoka. Te komi na bana kwa shoko na banda koza malamu. Yango tolobi ba mama botelema. Politique yana bosenga la biso to ya kobongisa mboka. Merci beaucoup. na kotonda botondi na moto moko avec tout le respect na kotelemisa ye awa ngai nabengaka ye sage nabengaka ye stratège aza moto azala komikitisa makasi na parti ya welelaka kofanda liboso te okomona ye na bareunion afandi na ye na nsima mais ye azali moko bato basala eside bato bafandi na président élu balobi ke tosala parti politique soki boyebaka te ayebisaka bino te papa Simon telema yaka bomoni moto oyo elie président élu Martin Fayulu elie papa Simon. Donc bana selembao boza na chance ya kozala na ye parce que avec lui ba problème na bino ba projet na bino sans intermédiaire mbala moko na tongo abelaka ntina président alobi bo soutenir ye makasi bobetela ye maboko. Ya mibale nazala mingi ya koloba te na ngai naloba boye na vie tozalaka toujours na bamodele na barepere soki ozokola na quartier otalaka ke yaya oyo azalaki yaya moko malamu yaya oyo azalaki exemplaire atanga il faut kosala lokola ye nabengaka président Martin Fayulu Madidi un leader exemplaire exemplaire pour la nini boyebi président Martin Fayulu azalaki mwana millionnaire te akoli na changu bachaka nga mwana kingabwa biso bala changu na bana selema o bachaka biso ndenge moko boye te mais atie discipline na vie na ye azwi ba étude classe azwi yango sérieux atangi na nzenge nzambe apermetaki yake poto atangi atie discipline na vie na ye lelo mwana changu aza président élu mpona nini te yo jeune ya selembau olanda exemple ya président Martin Fayulu lobi mpe okoma premier ministre mpona nini te est ce que biso ndongo tika bato biso ndongo tika famille Tshisekedi biso ndongo tika famille Mobutu biso ndongo tika famille Kabila président Martin Fayulu aza exception mwana changu lelo président élu yango nasengi parti oyo bomoni eside bosunga yango ntango bozosunga eside bozosunga biso te bozomisunga bino moko boyoki likambo suka mboka na biso boyebi constitution ya mboka na biso constitution yoka bible ya mboka préambule nango to babengaka exposé de motifs na constitution ya mboka so ofungoli première page balobi boye balobi depuis 1960 ya indépendance na biso ti lelo yo le Congo ne connaît que des crises récurrentes.
dont la principale crise ezali contestation ya institution na animateur na bango. Cela veut dire crise de légitimité. Bolongoli l'élection ba belge basalaka liboso Lumumba zoka majorité. Oh nyonso etikali vérité des urnes ezate. Mobutu azali ko imposer biso élection makasi ye moko candidat. Est-ce que vous avez démocratie? Mouzaïe a eu l'occasion de faire l'élection de 2006. Élection et Salemi. Biso na bilo tobi ke ndeko na biso Jean-Pierre Bemba mutaganyaki. Kasi Kabila a eu l'élection. Est-ce que Congo mataki? 2011 biso toza bato ya bosolo. Papa la biso Etienne Tshisekedi a gagné l'élection. Vous êtes? Kabila a eu l'élection. Est-ce que Congo est mataki? 2018, Mokonzi Nabino, na histoire de l'élection Salema, na Afrique, toza na Congo, toza na 450 ethnies, na mboka o ezali na multiculturalisme ya boye, ba ethnie ebele, yo moto moko ozwi 62%, et Salema te ebangisaki mindele. Babi moto yo soki totiki ye na soutien ya peuple oyo kolia oyo toza kolia na nsima ya bato baza faible bato oyo baganyaka te tokolia lisusu te nde omonaki complot esalemaki bazwi victoire na bino bakamati bapesi yango Tshilombo nayebisi bino victoire na bino la sengi bino est-ce que botika ngo 2018 basali baventure na bango tokangi motema tobi likambo te tozozela bango na 2023 boyete kasi na 2023 vatokoma babandi su bamanevre problème ya élection eza problème oyo esalaka ke Congo emata te nayebisi bino alors na oyo etali maponami na processus électoral lokola eza likambo ya importance suprême ya mboka il faut bato nyonso bafanda autour d'une table tofandi na mesa biso nyonso toboyi koexclure bato ya Kabila bafandi bato ya Tshisekedi bafandi biso bato ya président Martin Fayulu tofandi na société civile tofandi tobanda kodeside totrouve consensus olingi olobake totrouve kimia totrouve bomoko na babibeko oyo ekomema biso na maponami boye te Tshilombo na bato na ye baboyi parlement oyo assemblée nationale longola kaka badepute na biso ya eside bango nde bazalaki élu réellement oyo nyonso batikala bazalaki nommé. La preuve pour mon intégrité, il y a des députés qui ont décidé. Corruption, quand il y a quelqu'un qui a mis dans le Parlement, des députés, pour ne pas corrompre ça la majorité le quota, et puis pour ne pas voter la loi, on peut permettre Tshisekedi d'akende, si un Jeep palissade, plus de 50 000 $ pour la Jeep moko. Mais quand c'est binomé la biso, député na biso oyo moko aza symbolique a awa na kotele misaye na tala mwana mobali balakisi ye tala Jeep asika alobi pour la souffrance ya bana funa pour la souffrance ya peuple biso badepute eside tokozwa Jeep wana te bobetela dos nomba simbo bobetela ye maboko makasi aboya Jeep à 60 000 ya sika alobi botikala nango boyete ebongo parti oyo eza na bato ya valeur ya boye bamama bomona niveau président Martin Fayulu apesaka bino lokumu nazongi na bamama boyebi eloko babengaka parité mpona Martin Fayulu soki tokomi na mokonzi lobi tokokabola bokonzi bamama 50 bapapa 50 bobetele maboko
yango monaka na parti na biso yaza moto akoloba te ya théorie te aza moto ya pratique oyo alandi ye na parti vice présidente mokonzi na biso après Martin Fayulu décidé biso tolobaka na bapreuve mama yeyo yeyo président alobaka na bapreuve donc après président la parti oyo mobimba parti ya monene yeyo apesi bamama lokumu na bacadre boyebi na parti politique eza na badépartement mosusu bapesa yango n'importe qui te soki bapesi yo badépartement neti wana seke eza moto ya lokumu moto ya valeur moto ya mayele moto ya bitumba communication balobi secret ya réussite ya entreprise nyonso meme ya mboka ezalaka communication koloba akamati département ya kilo wana apesi mama na bino bolingaka mingi oyo asilisaka mibale ebele mayele na plateau nga nabengaka ye la star de leside mama Chantal Momoni oyo mwasi atembe charge ya bamama na jeunesse na niveau funa président tali mwana mobali moko boye biso toza badiaspora totika na biso bapoto tolobi tobunda tozonga tobunda po bana na biso ya awa balia mpe batanga malamu lokola bana biso baza na poto oyo asimbi jeunesse ya funa afandaki na Suisse mboka kitoko le plus beau pays d'Europe mais atiki alobi ndeko tozonga na bapasi na bisengo tokobunda biso za parti toza na caisse noire te bafutaka biso te tosalaka oyo tobengi esprit de sacrifice et le sens de l'histoire mpo lobi bano ya mike bafuna balobaki bayala na bango batambolaki awa batiki batrace mpo na bien na bango oyo asimbi jeunesse ndeko kashoki kalambai bobetele bango na yango mpona sukisa boyebi bitumba oyo ezoleka bolandaki le 22 avril tobimaki na balabala mpona kosenga consensus nde naexplikaki bino boyokani avant loi électorale oyo baza kodiscute il faut FCC ezala la table union sacrée lamuka na société civile toyokana po tokende na baélection tobengaka baélection transparente baélection crédible baélection oyoka inclusive balongola bato mosusu te na injustice baélection apaisée boyebi à chaque fois baélection esalemaka na mboka oyo lokola balobaka moto agani ya solo te balobaka vérité des urnes te ememaka conflit ememaka crise même mokili eloba la voix du peuple c'est la voix de tant que na Congo tokobanda kocontourner volonté ya peuple oyo peuple a voté ndenge bovotaki président Martin Fayulu na 2018 ezalaki volonté na bino ezalaki confirmé na Nzambe mais bato ya mokili bacontourner volonté ya Nzambe yango bomoni pasi oyo tozovivre sikoyo eleki kutu koleka oyo ya Kabila boye te bamama botelema bajeune botelema bapapa botelema avenir ya mboka oyo baaméricain te nde baoya bongisa biso babelge te bangolais te moto na moto soki alamuki na ntongo alobi avenir ya bana na ngai okanisi ndeko ndo aza na hôpital azangi kisi okanisi mwana na yo Minerval afuti te mpo bakosa biso na makambo ya gratuité ya enseignement ezali gouvernement ya lokuta gouvernement ya miyibi bakotaki mpo bamibongisa bango moko nana bala na bango mbala oyo papa mama oyo etabili mapolami boyokaka mbela
papa Simon azali awa ba coordonnateur awa ya funa ya Selemba bazali tondo pesa bino bambela soki boyoki mokolo boye toko bima totambola na kimia pona on revendiquer droit la biso mama bota courage pour eza avenir ya bana na yo avenir na biso boye te bobanga te mboka nyonso biso tofandi na bamérike wana bokasa teke bamérike oyo tofandaki ebotama mbala moko bongo te bautaka mpe na badictature bafrance wana bautaka na bamonarchie badictature kaka basufraka oyo batelemaka babangaka liwa te balobi biso tokotelema mpo na bakokolo na biso bazala vie malamu boye te bokozwa programme boyokaki tosalaki basitting mibale Kasongo ayaki koboma bamilitaire na biso décidé bapota ngane na yo sabino bomoni lokolo na otambola bien te tozwi bachoc tobetami mais tolembi te mpo soki totiki bango avenir ya mwana oyo namoni mwana kitoko wana fandi ekei peuple congolais zala na conscience yango natali oyo etali maponami nasukisi ndenge bandeko na biso baluba balobaka merci beaucoup parti na biso eside toyaki lelo na funa na Selemba précisément kotala bino kosepela elongola bino ko biso toza na komba na biso ezali to récupérer oyo babotolaki biso mama tout à l'heure auti koloba ke batu Jacob basengaki Rachel mais bapesaki ye Léa donc biso toza ba Rachel to travailler lisusu po tozonga wana soki totravaille te tokozonga te donc mama telema bamama nde batongaka ndako lokuta mwasi atongaka mboka te eza makambo ya lokuta mama nde atongaka mboka mama nde atongaka ndako soki mama aza malamu te na ndako kombe kozala malamu yango wana na ye koyebisa bino kaka bamama biso nyonso bamama tosala nini message nga eza nango toku ya koloba yango wana bamama totelema Ayulu oye Lamuka oye vérité des urnes. Est-ce que bozali awa bana funa bozali awa est-ce que bana Selemba bazali awa nalingi soki mpenza bamama Selemba bazali babetana maboko bamama est-ce que bapapa ya Selemba bazali awa soki bapapa bazali na lingo zongisa nanu maboko makasi lolenge oyo boyambi biso lelo ngai moko mwana ya funa nayokaka pasi ntango namonaka district oyo pasi ezali nini ndenge tokoleli tobande kokanisaka makambo elebonga me makambo eza kaka kobeba se kobeba eske bisika oyo bango bayebisaki biso le peuple d'abord nzoka ezalaki na yango le ventre d'abord est-ce que bozali awa nzoka ezalaki le ventre d'abord lelo oyo sur 30 jours ya mois facture ekeya ekoti na mabango nyonso na funa mais est-ce que bana funa bazwaka courant sur 30 jours ya mois tant mosusu bokofuta courant na bofuti kaka ya 4 jours sur 30 bamisusu kutu ezalaka te est-ce que batu ya boye bokolinga na 2023 bozongisela bango oyo bayiba est-ce que batu wana oyo bayiba le président élu pouvoir baza na bilan oyo kolinga na 2023 okende kotia na urne mpo na bango yango nga naza koyebisa biso boye mikolo bisika nyonso naa kotambola naoloba boye balinga te
na 2023 tokorécupérer pouvoir na biso to tokorécupérer te la bandeli tokorécupérer to tokorécupérer te si les gelou oyo bayaki na yango libungutulu oyo tokei tokende kosolola botano lelo ezali kosala ngai mpasi botele eloko ezosala ngai mpasi tosengi na bareforme électorale tosengisi consensus oyo bandeko bauti koloba baconsensus wana eza nini tovanda biso baparti prenante oyo ndeko bisika boye oyo ndeko bisika boye tolobela makambo ya loi électorale mpona na 2023 élection ezala libre crédible puis transparente mais botala ndeko Tshilombo azondima babeta biso masasi mais po akende na Nairobi akende kosolola asala dialogue na baétranger est-ce que eloko wana ezali normal nakoyebi biso eloko boye rapport ya Nations Unies ebenga M23 bazali barwandais mais lelo barwandais wana yakomi kofana na bango azobenga bango baza bakongolais ateki mboka to ateki mboka te ateki mboka to ateki mboka te est-ce que yo kolinga nde wana est-ce que yo kolinga nde wana yango mpona azala mokuse nakosukisa ya koyebisa yo boye masasi ebangisa yo te mpona mboka échange il faut un sacrifice mpona lelo oyo yo oyeba Jésus wana toyeba Jésus Christ atangisaki makila ezali na kati ya prix wana nde lelo oyo biso tobondelaka Jésus mpona mboka na yo oyo Lumumba tanga makila oyo mpe lelo oyo se sacrifier nayebi ke lobi yo nanga tokosepela 2023 tokosanctionne to tokosanctionne te tokosanctionne to tokosanctionne te ndeko Tshilombo tu esilisa na yango ndeko Tshilombo zambazala bino